Capage TV. Capage TV. Surtout oye no baka ya kofinga. Ntango ofinga mutu, mutu ofinga, tozongi nao na Bible, Dieu a dit il a créé l'homme à son image. Ere ofinga Nzambe na yo, mpo Nzambe asali mutu na elilingi na ye moko. Tokokende na biso plus loin que tout, sauf bainsulte. En tout cas, je vous jure, to elekela yango biso te. Tos'attendre qu'un jour tokovanda boye, nzembo affaire wana na film moko ya bamindele ya baaméricain na air assistance batiango. Tos'attendre qu'un jour mo nde bakombo emataka boye na film, so film esile, tokosutuka mpe boye, nzembo affaire wana ebeta, parce que wana Ferre amemi biso na musique ya film. Pourquoi lelo Héritier Watanabe akitaka te? Otali quand même émission ya Robinio Mundibu. Yango na, ah, merci beaucoup. Pourquoi lelo Héritier Watanabe akitaka te, akweyaka te? C'est parce qu'il est sorti par la porte. Télévision, en tout cas merci na Joe Mystique Muteba na nsima ya caméra et merci na bao nyonso bazos'abonner massivement. Bandeko mpe bakobenganga de part et d'autre, réaction par rapport ya analyse ya mombaya na ngai, et puis bato nyonso bazosepela vraiment na baplateau na biso débat ya Capage Télévision. Et merci na bama nyonso bazosoutenir ngai, et merci na baorchestre nyonso mpona respect. Toza na Yankee Star Mofulukisi. Yanki na yambo mpe kaka. Ouais, kala fort, kala makasi. Par contre, nga nyonso toswani ka émission ekata. Mais toaka na Capage, biso tokobanda oswana, biso te. Comment tu vas? Ouais, ça va, ça va par la grâce, malgré les vents et marées, mais hein, on est toujours là, on se tient debout et ça roule, ça marche, toujours au rythme du pays elengi ya mboka. Ozo changer trop, hein. Okomi so chez Gino leader. En fait, naza barcelonais, mais nalingaka plus Cristiano mpona potentialité wana ya badifférents championnat. Moi kobeta bachampionnat ebele nde elakisaka monene na moto. Airbac TV, bacontrat yango ti lelo Capage ale toke na sia plus 243, babiloko efungwama kaka. Yango nde elakisa makasi na yo. Donc bachampionnat ebele nde elakisaka siko force ya motu. So ozaka esika moko, ah, da bayebi da système de jeu na bino, bayebi da aye ndenge abongo ye nde pilote na équipe otya na ye wana ekomi mabe. Mais tant bongo ke na Airbag nombre d'abonnés fimbo, bato baye boye na Capage TV ndima koko bapakati boye na sia plus 243, batali kuna wana nde bapati na babigogo ezobimaka. Donc ça va, yango wana omoni Yaki Star naosala un peu défilé wana, nalingi nalakisa force na nga partout. Lelo Gino ye mo tala, ye mo patron mobengaka le mystérieux. C'est qu'à comprendre que non, ce type, c'est vraiment mystérieux. Bamusulman to nde? En fait, bamusulman mpe baa bango banani ya Nzambe, ndenge bachrétien baza, nde bamusulman baza, bajuif, ainsi de suite. Bon, en fait, nga nasambelaka partout. Nga naza na chercheur, voilà. Esika salut eza, na yaka. Mais babibi ba DJ bakoma na ba deux rôles, vente naki DJ normal, mpo ozalaka toujours entouré na bavrai chéri. Mais en fait, Moto akosa yo te, Capage TV, force ya mokili, force ya makambo eza epa basi. Jamais tu peux faire une soirée sans basi na kati. Bato baoya te. Wana eso vérité ya client. Ntango akotisa boîte eso, yango mibali boye, naoya namona bato mo liboso akimi. Bafille wana baka très importante na vie professionnelle na biso. Oyo ekóma mabe so bokóma obima, mais oyo ezaki yo moko oyebiki non, elles sont là uniquement parce que nga bien nazalaka na ye. Donc ata alati ndenge nini, eséduire nga lisusu te, parce que nakomozwa roi pote. Ozomona nde mo nde bamannequin baka basechangeaka esika moko, mais jamais omona oyo érection esalema, jamais omona oyo bateto etelema. Mpo wani bayebani déjà. Donc bango kaka nde bango nyonso basi, bango nyonso mibali. Donc biso soki tomona bango, bapetite sœur baza na mpo na boulot. Donc nayebi ke si j'invite un groupe de 10 filles, na dispatche bango 4 bovanda kuna, de bovanda awa, de bovanda awa, de kote oyo. Napesi bango baoffre na bango. Ntango noko okota, wa banani? Ah, baclients kaka, mais bapetits baye mpona na solala na bango. Ah, mais bapesa bango bouteille moko ya whisky danga na récupéré oyo nabimisaki. Comment mpe stratégie ekende? Ntango déjà oyo ayei koto, asepeli na baoyo avai na bango, bandosomba nga. Ata bazwi stratégie, mais soki ozala na bato yango nde oyo baoya ti. Ok, mofulukisi, soki na wana nanu kaka ni obomba concert ya Fally Ipupa, tolaki yango. Bien sûr. Ya JBP. Il faut vraiment ko féliciter nga benga bango biso baartiste te, bastar congolaise na biso. JB Fally. JB Fally Ipupa, c'est pas facile, c'est pas donné à tout le monde de jouer le même jour. Et puis botondisa bino mibale, baprix nini, VIP plein, otali place ordinaire plein. Non, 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 en tout cas félicitations na bastar wana mibale, hein? Papa chéri Binadam, l'homme qui a mis l'eau dans coco, félicitations vie. Bongo nde ezalaka sans album, ma otika tan te, ndule plein na plein kaka nakemona papa chéri toa mpena na star Fally Ipupa na coin na ye. Bravo, félicitations Hasle. Boye nde ezalaka. Mobutu Paris endimi, azongi na mboka kondima lisusu ya, donc ya faux, ya mabe nango. Est-ce absence ya bamusicien oyo bakei ezalaki vraiment vraiment remarquable? Non, en fait, vous savez, biso tout tokolongwa, biso tout tokokende, bajo mystique, bato tu bakokende, bayaki star topakati, mais ekweyisaka Page TV te. D'abord, c'est la tête des sites que les gens veulent, c'est la tête des sites que les gens regardent, c'est l'intelligence des sites que les gens se retrouvent. Biso toyaka, toyaka biso kaka kwa babranche. Est ce que so bakati baetape ya nzete, nde nzete wana elongwe na avenue wana? Jamais. Donc bayaya mpenza babeti mabe. En tout cas, ngai na aire tosolola boye na produit conseil. En tout cas, bana mai nde botikali na poto, c'est pas la peine otanga bakombo na bino, mpo wana ekomi wana osala bino publicité. Bino nde bokomisaka baleader na bino mitema mabe na baacte ya boye. Okima na poto mpo tika kosala nini? Oyoka mikolo balobaki poto eza cimetière ya bamusicien. Musicien nini oyo avandaka na poto, abimisa album ecartonna ti lelo? Aza te. Manque d'inspiration. Okozala na deux trois cris, après ça va terminer comme ça, comme de l'eau sur le sol. Donc eloko important, confiance oyo leader apesi yo, amemi yo. Ozalaki epa na bino, famille na bino batika ata jamais kutu kopesa ata 1 dollar apambo mpo okende ata Matadi. Mais motu moko boye asaleli bino passeport, azweli bino visa, afuteli bino billet, amemi bino na continent mosusu, après bokimi. C'est vraiment utopique, c'est mal réfléchi. Mais babi ezalaka mpe kaka bongo. Ye mpe Fally akima ti. Te, Fally akima te. Fally alongwaki. Epesa mpe. Et puis ye moko amipesaki mise en indisponibilité indéterminée par rapport à makambo anda osala. Bato ebele bamonaka yango na sens te, mais eza na sens. On travaille ensemble. Quand je vois que na moment oyo ça marche pas, ça marche pas, na combien disponible ya rehausser na ba programme na yo, carrément je vais te demander. Et non, akende bongo, il a demandé, c'est en bonne et due forme. Après akei, apréparé eloko ane kosala. Et puis Fally akimi na bon, ndenge nakei na version na kokima, akimi na poto ya liboso te. Te, akimaki te, alongwa. Voilà, Fally alongwe na poto mpe ya liboso te. Fally akei, akei, akei. Combien oyo Fally akotisi na Quartier Latin? Parce que y a des fans qui venaient uniquement pour voir Fally. Il y a des personnes qui venaient uniquement pour bayoka voir Fally. Il a participé dans des albums. Idem avec bamission balongwe. Fallait bazela nanu eyi na oka poto na bango, je crois, ya liboso. Fallait bapatienter, fallait bapatienter. Soki bosengi leader na yo, natikala nasuluka eloko boye, nasala, nabendaka na Maison Mère. Il y avait des musiciens qui demandaient le roi de la forêt andaki koautoriser. Voilà mpo ani banicodème bakenda ba États-Unis kutu, grand monde, baozonga bapapi kakol. Eya likambo oyeba qu'est-ce que tu veux. On n'est pas artiste parce qu'on chante bien, on est artiste parce que c'est ma profession. Il faut ozwa ngo na okeya boulot na yo. Les gens prennent ça comme accessoire. Nasala ya musique apo nasanga mpe nasala musique mpo bonaki poto na kime ndeti ngai yaki lelo. So nazwi ote Capage TV, baokende comment dirais-je, to présider to réunion moko boye, tosala modération ya concert moko boye. Soki toke, yebaki yaki ozonga parce que j'aime ma profession. Naokima ya poto mpona tikala nasala. Échafaudage na misala monsieur ebele ebele. Tala risque na po ya partir ya 29e niveau tina, tu vois. Oyo basalaka échafaudage wana mpo eza profession na bango, boulot na ye. C'est pas mauvais, c'est pas mal de métier ya boulot ya mutu. Ndenge ye osalela échafaudage wana, ayebi ndenge nini presque libende nini onyata, chevron nini otelemela. Mais nga nayebi te, natya likolo boye na bambani na libumu nakweya. Tala sikoyo. Merci en tout cas, Yaki. On continue et tomonaki badésart ya baémission oyo eti ocircule. Charlie Prince aloba koto boye babetaki bajournaliste, barespecte bino te. Koto Ken Piana, kombo kaka koto ekende boye, ezonga boye. Ferre asalaki boye, koto oyo ezonga boye, ezonga boye. Fally Mokonzi et tout ce qui se passe sur la toile de la musique congolaise, bamafinga, baclash, bachroniqueuse, nayebi te ezwa pa ampleur. Ngai mitiaka nanga journaliste, nga azalaka nanga. En tout cas, avant na répondre d'abord wana, nalingaka mona bato nanga bazalaka surtout base na ngai États-Unis, bango balingaka ntango na bandi naningisi na bango mbala moko. Là, je profite pour dire un très bon jour na masa na ngai Yannick Masevumbi Avanga, papa na Chile, mobali ya Natifa, sans oublier maître Brice Lebolo Yang. Donc wana otuti eye. Et puis nabosani te Alex Papa Chéri, moto moko bien wana. Bato na ngai États-Unis, natikaki kaka na trio wana, misusu nao natie bango à l'écart. Et sans oublier vieux Gino Mopenge, yama Gisèle Mopenge na Paris. Capage, en fait, pourquoi tokomokoma mal vu, mal réputé dans notre milieu social? Oyebi eza cause ya nini? Eza cause ya bassesse, ya turpitude oyo biso moko baanalyste, bachronifuati, bachroniqueur, bajournafuati, bajournaliste baomema na kati ya bamilieu na biso. Tu peux être journaliste, chroniqueur, analyste. Ça, ce qu'on fait, c'est un métier sans parti pris. Ce qu'on fait, c'est un métier sans coterie. Donc, et ça, le maca, avec des raisons qui sont raisonnables, avec la véracité véridique. Nakita mwa moke mpona expliquer yango bien. Eloko ebomi biso, ebomeli biso miziki, ebomeli biso culture, ebomeli biso journalisme, eza likambo ba oyo motu ya oyo motu ya bajournaliste vi kaka ke ye amemaka ye poto, ye amemaki ye Mali, ye amemaki ye Braza, Gabon, akoma motu ya motu wana. Yango mpe eloko na kosenga na bamusicien, il faut baréencadrer bajournaliste oyo baoyaka, baanalyste oyo baozalaka proche na bango. Bon, regarde, bango ndeni bango basepelaka na bango nde bongo. Non, siko so baosepela bongo, eboma culture. Okumisa ye yo. Ntango baosepela bongo, bayebake eboma culture, eboma ngo na nini, eboma ngo. Tala lelo place tokomi, ekomi oyo soki aleki boye, balandi ye, baobeta ye. Nga moye nakota kitambo ya te, bato ya nani bakobeta nga. Moye nakende Matete ya te, bato ya Félix Wazekwa baolanda nga. Moye nakota Bandale ya te, bato ya Sele yo Fally baolanda. Ngiringiri so naleki, bato ya Ferre. Tu vois, okomi otambola loko oza na niongo ya mokili. Oyo pasteur John alobaka, yo na yo, nga na nga, likambo nini nakóma kolandela vie na yo? Non, tozala na position. Quelqu'un qui fait du bien, tu cites qu'il fait du bien. Moto asali mabe, tu cites qu'il a mal fait. C'est comme ça que ça se passe. Bamission bakoma osepela nde na bato bafingaka. Surtout oye na baka ya kofinga. Ntango ofinga mutu, mutu ofinga, tozongi nao na Bible. Dieu a dit, il a créé l'homme à son image. Ere ofinga Nzambe na yo, mpo Nzambe asali mutu na elilingi na ye moko. Tokokende na biso plus loin que tout sauf bainsulte. Moto wana aza na bana, ana famille, ana bandeko, ana bacamarade oyo mso apezaka cher na vie na bango. Moto moko oyeni kaka kobanda ofinga Cynthia Kapage, oyeni kaka obanda ofinga Yaki Star. Oui, ofinga nga, après ozwi nini? To elongoli nga nini? Ovandi na obanda ofinga Ibrator, ofingi Ibrator, osilisi, lobi bobongisi na Ibrator, okomi Ibrator munanga, obanda ofinga bina file. Ofingi bina file, bina file mutu nanga, okomi ofinga Déplique. Ntango obongisa oye, kasi toyi ntina ndo ofingi wana, oye mutu ando otindanga nani, mutu ando otindanga. Vu mpe que nos musiciens ne cherchent même pas à vérifier, mbala moko afinela misu moto wana bouton. Moto ape ntango amoni ke as'approcher deux trois fois vers cet artiste, amoni aoboyikote ye, ye mpe azwi ne mpe distance. Mais baomona mabe ya musicien te, manini ya yo. Yango omoni eloko na olobake, bamusicien na biso, faut baréencadraka bato na bango. Nayebi koya motu na nga, quand tu passes à la télé, faut pas insulter. Quand tu passes, nga na apeti ya bamusicien presque nyonso, na master bamusicien tout, mais jamais omonanga naleka nafinga musicien moko. Mamba nga na musicien, on va traiter ça entre nous deux, c'est pas ici devant la caméra. Vraiment, bato baza na caméra, baza na besoin to bayoka yango te, po etali bango te. Ok, en tout cas merci ya Kista. Oyo akozwa azwi, bayoka mpe te. Baza mpe mikolo, toza mpe awa te mpona koéduquer bango, mais bato mafinga bacontinue mpe bafinge, bofingelaka mpena bamusicien na bino bato makasi. Mais biso totalaka kaka, encore totie su balunettes, tozozimela su koleka kuna miso na tokotala mpena place oyo bosukelaka. Biso tozalaka wana mpo totala. Merci en tout cas na bango nyonso bazolanda nga, boza ebele partout. Lubumbashi nakoya, Lubumbashi nazoya wana mpo nazoyoka mingi Pasteur John azoyesanga mama Kapashi Lubumbashi makambo. Tokoya wana, tomona mwa coltan, mwa cuivre, mwa uranium, mwa nini, mpo kuna makambo ezalaka. Babi kuna baokaba na car mwa Mark X wana, so tokende nazonga Mark X esali. En tout cas, Yanki Ramsey Eraz. Ah, Era Ramsey. Era Ramsey. Oui, en fait. Asalaki mwa eloko moko boye ya kolobela bagarçon batattoo. Abi batattoo ezalaka mpona bato ya pembe, me bino mpe bato ya mwindo, omona tattoo ngo esali lokwa kwakara. Zela na tolanda na mwa extrait yango, comme ça tozonga mpo todéveloppe. Et puis na ndenge abetamaki, ezalaki wapi précisément? Balobi abetami bongo na Paris, mais ye aza moto ya Suisse. Mais ngai na nomona nosala baface au micro, on dirait ando kolobela mwa bamotivation achange, babi ekomi lokola bacompte à rendre ekoti. Nde balobi abandaki kosala émission na bien, apesaka baconseil ya édikamas ka makambo yango toki olobela makambo ya kofinga. Ntango komo dérouté, le monde aussi va dérouter contre toi. Sikopo bato bamonaka makila, mais moto eloko esalaka mpo moto akóma na makila wana, bato bas'intéressaka te. Eza loka moto bato bamoni motu kaka bamona cercueil, mawe ye eloko nini sikoyo oyo moto wana asalaka kufa. On dirait bato mingi bacomprena yango te. Ok, totala nanu baimage wana et puis tozonga po développer. C'est bon, la claire, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Yo, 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 yo. C'est bon, la guerre, c'est bon. C'est bon, c'est bon. La guerre, c'est bon, c'est bon. Eza mpasi mpe mawa. Babi na Poto babetamaka mpenza ya kosakana te. Biso tosalaka baje, bamama bakoka kokotelo, bato ya nzela bakoka kokotelo, me babi mpaka nanga mwa esinga kapage komekaka kotumbola motu na Poto, ata mbila avant ya bakotutulo deja kuna, mawa ezalaka te. En tout cas, botya na seko, bandeko mibali, bato bapomba lokola Bianki Star. Mwa libende eza kaka mpona sport, ezala te mpona nzoto ya moninga. Soki mpe akufaki, elingi osala bien te. Yanki, badébordement ya boye En tout bien cas, te na maloba. Ndeko akendaki mpe mwa mopanzi. Te, ndeko mpenza atengami. Atengami. Omoni, toza bato, oyebi, les écritures restent, les paroles s'envolent, mais il faut à ce qu'on s'envole vers quelle destination. Neti maloba bongo, ata yo mo, c'est choquant, c'est vraiment, vraiment, vraiment choquant. Toza Bacongolais, nous sommes des Africains, hein? Ndeti nauti otala mikolo oyo Alvaro na Neymar, ndenge afingai Neymar sale nègre, ozomona. Donc epesi suspension na Alvaro. Neti biloko ya boye, en tout cas, tu es le maître ya vie na yo moko. Moto akosuspendre to akopesa oni bano aza te. Mais ndeko era, en tout cas, oke mabe. Neti tatouage na nzoto ya moto, c'est le goût. On dit toujours que wana yaka na cours esthétique, le goût et le couleur ne se discutent jamais. Ngi okolinga couleur verte, ngai goût na nga eza mosusu, nasilata couleur noire. Mpo na nga noir nde esimbi ngai. Tokodiscute mambo de moto ata tie tattoo. Babi okomela, bosombaka mpe te. Eza sentiment. Na boîte ozofilme bachampagne na bato, bagarçon. Nyonso, mutu nyonso tu nde toza boye, mutu nyonso tu nde toza boye. Oyo akolobaki banda ya botama ti lelo, ye kaka moto asombaka aza te. Même ata ye moko era, ye asombaka chaque jour. Akolaka mpe wagon. Alors moko mosusu mpe ya yanga na 50, yo bambi mwa 150, jo bambi mwa 20, oyo abambi, c'est toujours pareil. Ntango moto aosala video na ye to aofilme babouteille na bango, oui, ya plaisir na ye. Où est le mal? Soki mpo ngai na filme babouteille oyo tomela, esui yo, yo mpe kende filme ya bino. Eza na sens te koluka kobenga bato bamatu vu. Tout le monde fait sa promotion. Nga akovanda te na bando ozelaki Cynthia Kapasha alobelaka ngai du premier au 30, aolemba olobela nonga bien. Mais un mosusu ekóma na ndenge nga mona omilobelela te. Ndenge moko ye moko era, ndenge aza na so atali baémission na ye précédente, il faisait le m'as-tu vu par rapport à oyo aza nango, par rapport à oyo aza, c'est comme ça. Mais ya kokóma sikoyo koluka kovexe baninga, bandeko, kochoquer bango, en tout cas là, c'est mal barré, c'est mal barré, je te jure. Il est allé trop loin, trop loin, kotraiter bato bagigolo. Gigolo, c'est qui un gigolo? Moto adépendre na mwasi. Alors soki moto aza na dépendance, c'est pas mwasi. Mpo mwasi nalingi ayebi ke mobali na ngai nango te, aoyede yo. Mona bagigolo, toza na gigolo lobi mpe gigolo akomi nango, aépanouir vie na yo koleka kutu oyo osali mpa na ye. Si film na nga ti bolingo. Yo mona te, oyo oyedaka garçon moko boye, lobi mpe mosala epesami. Non, vous savez quoi, abokobalana te, mais la reconnaissance reste stockée dans la tête. Moto mosusu akozongiselo te, mais vika ye moko na monoko nde bato balingaka azotatula. Ah, en tout cas lelo nayeba te par quel moyen, par quelle porte nakokota lisusu mpona sola na Cynthia. Mais oyo naza lelo ya Cynthia, eh, Cynthia nazanga ketch. Ah, Cynthia nazanga. Omoni ba émission tondosala avant, eyaki oye boye wana, t-shirt na Zaire ma ayaki. Zwa 30 $ oyo basombeli t-shirt ya Zaire. Bato bamoni kaka na TV, mais est ce que les gens savaient que ezalaki Cynthia qui donnait l'argent pour m'acheter ça? Personne ne le sait. Mais place na ozala, quand je dis que, en tout cas mpona bajournaliste, bolala pongi. Omoni Cynthia, en tout cas elle se bâtit comme pas possible. Ya solo anani Cynthia aki oye mission na ye boye, ata bilaki ndenge olati boye na ye mosu, concordance to cohérence eya te. Basombeli elamba sur place. Lelo beki mosusu, bato bamonaka na TV Cynthia azo réclamer. Oui, non, attends, Cynthia a réclamé par rapport au comportement oyo lelo Beki akomi cracher sur Cynthia, mais les gens ne savent pas. Beki, ntango nga na miso nango ozolongola mbongo kabelo ma kende baplante oyo elongi moko tototo na lox mabe, lipapo eleki molai, ozwi qui le sait. Yo kasi place avandaka, akoboyo boye po caméra ntango yaka liboso ya motu nyonso epesa bilobaloba, akoboyo boye, mais na motema na ye, na motu na ye, aotatola. Sa famille bayebi. Eza makambo ya koluka te, tobanda koluka te, olakisa bapreuve mpo ngam na memela obeki. Yoka moto omema bagrenade. Ecréera problème. Mais aujourd'hui tu es toujours Cynthia Kapage, toujours au top. Bato esaka constamment, bato tu bafingako, bakenda wapi? Nayebi te. Lelo, mpo lelo na sondage ata moko te apembeni na yo. So na babike moko te akokani na yo, ya wana okitisa yo, moko te aza pembeni na yo. Ils sont encore loin, très loin. Pourquoi? Eza bolamu na yo nde esalaka ki Nzambe abundela yo, azongisa bango nsima. Tozonga na sujet na biso, parce que omoni oyo eza mpena important. Lelo eza baboucle ba oyo toboucle. Omoni, era aza ndeko na biso congolais, mpo bacongolais bakóma na point ya koagresser, bose kovexer bango makasi. Omoni, c'est la famille. Eza bato mosusu bakoka kotraiter makambo na maloba te. Yo mosu oleki ngai koloba, ngai mosu naleki na maboko. Po omoni ebetameli wana eza kobetama en grosso modo. Mais mabe. En gros, bon, moto akokufa, il peut perdre sa vie. Babi abungisa mpe bapasseport. Il peut perdre sa vie, voilà. Omoni bilamba elongwaki, bilamba elongwaki, et puis il y avait une masse derrière lui et devant lui. Obunda na bato nyonso te, towana maboko mibale. Ntango ozotraiter awa, baotraiter bakoto otina basima yango. Omoni oyo ayaki na nsima, beti tia kwei. Mpe bazangaka te, namoni banda protéger. Ah. Et puis conseil mpe na opesa na bandeko na biso, même si mpo ngai nga toujours ozala église au milieu du village, même si likambo yango eza ya ndenge nini, ntango eza entre biso na biso communauté congolaise, ntango eza entre biso na biso bafrère de sang, s'il vous plaît, totiaka na se, tokenda nango ata na bandenge mosusu. Donc voilà, comme je disais, soki eza mpenza bongo, toyeba otya na se. Babi mpo afingaki basi ya Paris, afingaki basi ya Paris bawumelaka te na mabala, balingaka kokabula mabala. Après savoir kokabula mabala, ekodivorce. Ntango akodivorce, après akeluka gigolo moko boye. Ndenge bandeko baa na Paris, oyo baa na Belgique na bato ya Suisse bapesi biso bainfo, mais on va vérifier. Quant à moi, si je peux conseiller sur ces sujets, eza kaka que ntango likambo eza ya biso na biso bacongolais, tolingaka toujours koboma moto, quel que soit nani nani nani. En tout cas, vous êtes tous des Congolais frères. Tolukaka toujours kotrouver solution, toyebaka kotya na se. Les insultes, chez nous les analystes, chez nous les chroniqueurs, les chronifoiti, les journalistes, les journafouati, en tout cas ça nous amène nulle part. Koluka kosala émission moko boye mpo nazwa bavues ebele, mpo nazala na buzz, il faut nafinga? Non. Il faut na critiquer? Non. Mpo bafi yango mpa Paris, basi na biso ti bafi yango mpa Paris, bandeko na biso bafi yango mpa Paris, bacamarade na biso. Ndeti nga naka na Nikita ya Belgique, ndeti nga naka na Eveline Gambote ya Lyon, mokonzi ya bana basi nyonso to ya Lyon, nazalaka na Armandine Gambote ya Paris, c'est ça. Nazalaka na Soleil le meneur de Papote ya Paris, nazalaka na Serge Gino. Sensei Jalelo ya Paris. Donc eza eloko moko, il faut toujours savoir comment trouver une bonne solution. Voilà. Merci Ferre Gola, le 10 octobre na Memling, je crois. Et puis regarde-moi sur le marché, ça va vite, hein. Et nzembo wana eza 3 minutes na trace kutu ezolekaka lekaka lekaka. Merci na bamama nyonso oyo balingaka mpenza Ferre Gola. Par rapport ya émission ya Thierry Mombaya, ya ngai ya Mbuta Likasu, baréagir. Napesi ye dada Ngwaba na mbote na bato nyonso balingaka Ferre Gola. Pour le vrai, bamama babengi nga mpena mingi wana mpaka na yo etu kolanda te bainsulte. Bato balobaka loba boye, loba boye, ozala kaka wana comme journaliste. Tozaka wana, tosala mosala na biso, mais toméritaka mpe barespect ebele ebele ebele. Bino oyo bozoloba, bozoclashe, bozoloba contre baartiste songolo pakala, eza mabe, parce que biso toza na besoin na bango nyonso. Bawazekwa, bato nyonso oyo il faut tolobela bango na bien. Voilà. Et surtout nga, bolongolaka nga mpena na bosoto wana oyo moto ya boye, moto de bosalaka mpena effort. Bato misusu vraiment botyaka nga na kanda na bamilela ke na koyamba bato nyonso. Naza sans parti pris, mpo nazwaka mbongo ya fin du mois epai ya motu te. On fait notre travail tranquillement. Donc bafan, bozala bafan ya Kingandi, oyo ya Madilu, oyo ya vie na biso Lwambo Makiadi, oyo natangi bavie na biso bakenda, mpo bango la mosusu ezala mwa respect. Bosalaka, botyaka bato baconnotation oyo bino bolingi te, parce que totangi mpona kosala mosala bien et puis tosalaka mosala na biso bien. Or mi bamakambo na biso oyo ezalaka entre biso, parce que famille nyonso babebanaka, baswanaka, mais bazonganaka. Yango nde makambo. Je sali Ika de Yong et puis bato nyonso baadoyu e bato nyonso babengaka nga e bato nyonso toza proche. En tout cas, merci na bino et puis merci na bamare nyonso ya Paname oyo baréagir, esalinga vraiment kitoko. Parlons de Ferre Gola. En tout cas, si je deux phrases, parce que ce qui n'a obina loba mpona Ferre Gola, tokobanda banda sikoyo ti je ne sais pas, tokobanda okende kaka. En tout cas, maboko makasi na Jésus de Nuance, Nzambe aloyembo, mpona miziki kitoko uti opesa biso wana. En tout cas, je vous jure, to elekela yango biso te. Tos'attendre qu'un jour tokovanda boye, nzembo ya Ferre wana na filme moko ya bamindele ya baaméricain na air assistance batiango. Tos'attendre qu'un jour momo nde bakombo emataka boye na filme, so filme esili, tokosutuka mpe boye nzembo ya Ferre wana ebeta, parce que wana Ferre amemi biso na musique ya filme. Ferre amemi biso na musique moko professionnelle à un niveau ndeti mpo na nga, c'est pour ma première fois nayoka un artiste congolais qui vit ici à Kinshasa, qui vit ici au Congo, apesa biso malako kitoko na mongongo na ye et puis na musique kitoko lokola Ferre Gola boye. En tout cas, c'est vraiment une chose à applaudir. Jésus de Nuance, namoni mpenzaki te yo mpena moto otikala mpena na charge ya rumba, kolemba te. Bandeko nyonso to oyo baza d'accord na ngai, en tout cas, n'hésitez pas de commenter. Kopartager élément. Partager, partager, encourager. Motivé. Baoyo baza abonné te, mes chers frères, mes chères sœurs, chères familles, abonnons-nous, s'il vous plaît. Mpo ezala roi musicien atako s'abonnez-vous. Donc abonnons-nous, donc abonnez-vous aussi. Nde biso déjà tosabonaka à chaque fois naofungola compte, naza kobandela kosabonner. S'il vous plaît, vraiment topesa soutien na baartiste na biso. Aujourd'hui, Ferre Gola fait ezalaka concert acoustique. Concert acoustique, toyozwa homme acoustique, homme acoustique. Lelo tozwi musique acoustique internationale, violon ezobeta. Ferre Gola azoyemba na, ayembi na synthé te, ayembi na clavier te, wana azoyemba na piano. Oyebi piano ya Bolit wana oyo tomonaka na film ya Titanic wana babetaka yango wana, piano baviolon ezo. Non, en tout cas, droit au cœur. Ntango nabeti lisolo ya nzembo na resone, makambo mare Kina Mapo nayebisaki nga bi yaki bolobi nini mpona te oyo eza libanga te, eza mpena lisolo. Mare asolanga bi yaki naa nanga fan, nakotanga miso ya tanga ekombo te, naa nanga fan na inter, mais musique oyo Ferre abeti yango lelo mpena. Bagaulois bayambi yango bien, bazosalela yango promotion bien. En tout cas, bagaulois, s'il vous plaît, faites comme les autres, hein? Propulsons notre artiste, propulsons notre musique. Bagaulois, s'il vous plaît, bopartager. Donc bosala oyo bokosala mpo nzembo wana etikala éternel. Ekoma na 1 million ti dimanche. Eleka 1 million kutu, eleka. Ozala penché na Mama Kina, Mama Kina mapona ndenge oyebisa ye ngai wana, mare ya bajoli, azalaka mpe na ndeko na mwasi. Israel na Toronto. Mare Lili Lokate wana, mama na Igor. En tout cas, mare, botindika, botindika bango baa na Londres, botindika, appuyer, appuyer les boutons nde boloba bino mona anglais, push. Donc bofina mpenza mpo Ferre Gola ti dimanche ebeta 1 million. Eza kaka bafani ya Ferre te, bagaulois kaka te. Bafani ya bonne musique. Bafani ya bonne musique ya Congo, ya monde, ezala bafani, ezala bawarriors ya Fally Ipupa, ezala bakofifile na bakofiete ya Quadra, ezala bafani ya Wazekwa, bato nyonso ya Foa Fondation, s'il vous plaît, totindika artiste akende. Tozwi bafani ya Deplick, bafani ya Wera, tozwi biso tout oyo tu tolingaka bonne musique mpo culture ya mboka ya avance, tokende. Kitoko. En tout cas, JDT asali featuring na artiste moko ya mboka, nayebi te otali clip yango ndenge nini. Ese clash ya emeli clip emeli rumba. En tout cas, bravo, bravo aux artistes, bravo, bravo aux artistes. L'idée d'abord de base est bonne, le clip est aussi impeccable, maloba eza kitoko. Maintenant, il faut chercher à comprendre qu'est-ce qui ne fait pas avancer l'œuvre. L'œuvre. C'est par rapport à quoi? Par rapport au clash? Par rapport au malbouche? Par rapport que les gens ne comptent plus, hein? Bon, contexte, pourquoi? Pour à chaque fois toujours des insultes. Mais l'idée, déjà, il y a featuring, il y a des artistes, c'est Léo Scram et puis JDT Moulopoué. Mais c'est Poutine, en tout cas, merci beaucoup na bino. Merci makasi, biloko ya boye tolingi. En tout cas, bo booster pour avancer. Il faut koyokisaka bandeko ya libanda soni. Ta lelo Roga Roga frappe na frappe. Orchestre ekei, mais vi azotelema kaka. Tozala wana na village Temba, biso tozanga na biso te na concert. En tout cas, monsieur Poutine, ya Jackie JDT Mulopwe, nzembo ya kitoko, bobooste. Nini esala bafani bayamba te? Tocomprendre te. Donc yango wana quoi. Ok, en tout cas, Yaki Star Mofulukisi, Just Diena, retour na Cultura Pays Vie. En tout cas, Wana wana eza makasi, bar wana eza vraiment, vraiment makasi. En fait, Wazeko alimbisi. Nakolinga tosala aza su takinga te. Tosala émission moko boye, ekozala en duplex, tokobenga ye moko s grave mpo nga na message bandeko balingaka komona. Nga mpenza nalingaka kolakisa mpenza bato mpenza bacomprendre ke toza nous sommes à la page, tolandaka laine. Donc vie ye yo ye moko moto atindelaki nga mpona kosignifie retour ya Jos. Ye moko moto atindelaki ngai yango oyo, nameki otuna ye mpona akende un peu plus loin. C'est ça, Jo Zume, yango wana vie mo moto atindelaki nga yango vraiment. Donc confirmation eza totale, Jos Diena de retour na Cultura Pays Vie. Vie mo moto atindeli nga, Félix Wazekwa et ses musiciens chantent a cappella, Jos Diena azongi na Cultura Pays Vie. Ok, yo impression ozani? Impression na nga eza ake akoki te, fo akozonga ne mpe. Cultura Pays Vie eloko ya ndako ya baboti. Bokoma bongo, tolemba slogan, okokendo te, bondaka baboti nyonso kaka ezala oki ozongi. Te, mais omoni opunir mwana na yo ti akufa mpo na nini? Mwana na yo moko, opunir ye ti akufa mpo na nini? Pour quand on dit punir, c'est une punition. Donc il y a une durée. Pourquoi pas? La durée ekoki. Hein? La durée ya punition ezalaki peut-être 10 ans, 5 ans, c'est déjà bon. Sikoyo na moment oyo, Opunir mwana na yo, tiakinda kufa mpona nini? Oyo ye mo vie waze koyebisanga bi yaki okomosala zuwa ntina motu esi akufi na ye, moto akufi mosalele zuwa ata yo moko. Donc Jos Djena, si vraiment, si seulement si véridiquement ozongi culture PV, maboko ya ofungwama, bienvenue. Mais soki eza juste obeti biso kosa leka to po kombo ezonga, en tout cas mawa na yo. Bokendaki Wazekwa, yika Wazekwa, Wazekwa otikaka Wazekwa. Tobini lelo mikolo, tobina Charlie Champlain, Charlot, il n'est jamais fatigué. Donc banzembo esimbi. Wana tya éclipse mosusu nini oyo? Bandrade esimbi. Donc pourquoi éclipse est fidèle? Eso yoka ata mokolo moko éclipse ameki ata alongwa ata awa, asa ata pa libanda, ata pa moko? Non, mais Eclipse, c'est un grand artiste. Kasi yango nalobi ti ya mosu ata. Eclipse a une belle voix. Eclipse est inspiré à tout orchestre moment. Nyonso etonda. Eh, non, mais Eclipse, so tobi totie na baorchestre mosusu mpona kotanga te, baanimateur na bango bafaible, gogola bango baolongwa. Mais aza motu moko fidélité, hein? Fidélité na ye yango wana efuta ye, fidélité na ye yango wana lelo esala ye azala Eclipse. Yo kasi Jos Diena, soki alongwaka te lelo, Jos nga azala ndenge nini? Bamise tu balongwe mpa Wazekwa, qui a émergé? Ils s'embrouillent toujours. Pourquoi? Et pas Wazekwa, c'est comme une école. Eda mosu apesaka bango chance te, fa apesaka bango chance monstre ye moko. Olongwe mpa na ngai, opesi nga ndenge ya bien. Voilà. C'est ça le problème. Faut sortir par la porte. Pourquoi lelo Héritier Watanabe akitaka te? Otali quand même émission ya Robinio Mundibu? Yango na, ah, merci beaucoup. Pourquoi lelo Oyo yango tosisela. Héritier Watanabe akitaka te, akweyaka te? C'est parce qu'il est sorti par la porte, par la grande porte. Il a laissé sa lettre de démission. L'entreprise a accepté, l'entreprise a validé, bapesi aval ya kobima. Vous voyez? Donc par là, je vais un peu expliciter. Kondimana mpe ezalaka important. Yango moni eloko Robi aleli na émission. Il a cité des musiciens oyo azali na bango na maison mère. Mpona kotanga bakombo nyonso te, atangi ye moko le roi de la forêt, leader, atangi Papi Kakol, atangi Héritier Watanabe. Pourquoi? Mpo bango bandimaka ye ki non, Robino était l'un de notre au sein de Wenge Musica Maison Mère. Ntango yo ozonie passage na ye na maison mère, lokola ndako ya famille, yo bima deja, ozwa ndako na okoma ofutela ngai, baboti nga na nsima. Pourquoi yo olobake nga na mwana ndako wana te? Parce que yo itika nga te. C'est anormal, c'est anormal. Nous devrons d'abord avoir la conscience ya kondimana. Bato mosusu caméra na micro ebungisa bango na mosusu mama. Mais eza kindoki. Soki oyebi kokokana na oloba te liboso ya caméra na micro, Kima. Kosani tia baporte parole, tia baporte parole balobelaka o Héritier Watanabe. Pourquoi kitaka te? Parce que Héritier abima par la grande porte. Héritier Watanabe lelo, banda bima ti lelo, nkombo na ye ezalaka likolo. Oyebi baloba nini? Kosala nkombo ya facile, nakobima kaka na ndokabelaki bambongo, mais komaintenir yango mpo ewumela, sala nkombo mpo ewumela ndeti babino. Oyebi ya pasi ya kowumisa nkombo. Ndika. Baolakisa zola nguru nde nani? Kasi ye ti oyo yoka site wana, ye wana komaintenir nkombo eza eya mpenza maintenir yango ewumela. Yango moni Robino lelo vi andimaka, andima l'homme, batrace ya bapa na ye ezomonana, ezokende toujours liboso. Héritier Watanabe idem. Saka constat, bamusicien nyonso to bandimaka bato, omoyaki baokeka liboso. Bamusicien oyo baboyaka, bandi koboya na leader. Ntina se. Ntina moto asuka oyo abandeki ata konika toilette, oyo esika bande korépéter, ye asubaka. Ils bambongo baobebisa na bastudio, bakozwa yango, bamemi yango na ba ONG, bamemi yango na ba ONG. Même bacousin na bango kutu, so bayoki ka parti ya libanga nini, ezeka kokanga kote, osoka libanga eleki, okolongola nao, okolongola nao. Okoma mpe na bacoterie ya baartiste. Olingaka artiste, omemi sentiment na ntina boîte. Siko soki artiste aza na son ya bien te, nabeta kaka mpona obeta. Lelo Afro House eyi, grand prêtre roi Kofi Olomide acompraki te. Bado. Fu nazonga na bado. Le 20. Lelo bor ekangi bado, lelo rien à dire. Oyebi nde mixage wana ekende, oza na bado, okoti mbamo Innoss'B, kobima kaka, obima Innoss'B, mbala moko okoti na mboka elengi. Ta place vi aza, omaki Kofi akomozonga ata 5 fois. Comment tu peux dire par rapport à bavues ya Innoss'B? Bavues ya Innoss'B, bon, nde wana mpena makambo wana faut vérifier bien. Balobi YouTube, bato bakoma opayer bavues, parce que il ne peut jamais avoir de vues sans commentaire. Boye aza bacommentaire te? Te, naoloba oyo no bato bayebisi biso. Il ne peut jamais avoir de vues sans commentaire, il ne peut jamais avoir de vues sans baj'aime to bacœur ezala. Donc na yango Innoss'B, bato balobi bakóma kosomba bavues. Est ce que eza nécessaire Innoss'B asomba bavues? Aosomba yango pourquoi gagner? Aosomba yango pourquoi mériter? C'est ça qu'on appelle la haine, eza kimotema mabe. Encourageons baartiste na biso, bato na misala baosala. Est ce que clip ya Innocent wana aza mutu il faut imposer yo mpo ojemi yango to mpo olinga yango? Je ne crois pas. Le clip est bien fait, la chanson est bonne, ainsi de suite. Malgré bamakambo na ye oyo bato bojugeraka ye, nous, on n'est pas là pour le jugement. Je suis pas un juge, je suis pas en toge, je suis là comme un analyste, je fais mon travail. Asomba vue, asomba te, il sera toujours Innoss'B. Merci Yankee Star, tokomi na suka, oloba nini? En tout cas, nde tokomi na suka boye, si je peux parler, mwa likambo moko ya moke, lisolo eza kaka: bandeko babolingo, bos'abonner massivement na Capage TV na Sia plus 243. Yango nde ezosala ke mwa plateau na biso ezalaka boye, babengisa Yankee Star, balouele Yankee Star boye boye, ainsi de suite. Yango nde esalaka mwa bavoyage wana tookendaka, billet ebimaka na kati ya maison ya production Cynthia Capage. En tout cas, merci beaucoup na bino nyonso bolandi biso. N'hésitez pas de marquer vos commentaires juste na se ya émission wana. Bacommentaire na bino nde esalaka biso bien. Eloko kaka todéplorer, arrêtez d'insulter. Epa biso soki ofingi, tosupprimer commentaire. Ta niveau perdre temps na yo, na méga na yo, na misapi na yo mpona kokoma insulte wana. Si il y a des remarques à nous faire, n'hésitez pas, contactez-nous. Mon numéro aussi est là, privé, et puis le numéro de madame Cynthia Kapash, boss Mboka peza wana. Et puis na se wana, soko tcheno ba commentaire, nous allons les lire. Merci beaucoup aussi na batu ba soutenir ngai wana, na bossete madame Corinne Mawete ya DJ Frank. Pourquoi pas na saluer bato ba soutenir nga, bato bazara na ngai, Kadi Diama, la Malienne, la patronne Parfait Zola de Paris 0033. Merci aussi à celui qu'on appelle Yefona Bandele, moi des fois Vegino Mopenge, Yama Gisèle Mopenge, Yannick Masevo, Yanatifa, Maître Bruce Lebolo Yang et pourquoi pas Alex Papa Chéri depuis US, Poupomba Lukasamoto depuis la maison. Merci na bandeko to na bois quitté me bolingaka Yankee Star. Merci à toi Jemima, merci à princesse Lova Bosengi. Hein? Voilà la princesse de mon royaume. Merci beaucoup pour nous vraiment, en tout cas. Minute mpe batyango mpo ani nalingaka te tosilisa, nalingaka yo tokendaka kaka. Merci en tout cas na bango nyonso balandi biso, bango nyonso balingaka biso, bapartenaire na biso Okonger, Mama Kadi. Bobenga mpona bamachine ya mai ezopurifier mai. Mama Kadi aza wana, so boluki bomona publicité na biso ezoleka liboso. Baperruque na biso ya bien eza wana, bokolanda. Bapartenaire na biso Bakasi Boutique baza wana mpona kolatisa biso. Eza na lati na nga libaya na ngai. Persi Molo aza wana mpona bato nyonso balingi balatisa bango maputa, ekende na Poto, Afrique du Sud, Los Angeles, partout, Brazzaville. Percy Molo, petite sœur na nga, aza wana. Bato nyonso balingi bazala bapartenaire na biso, bobengi biso, masolo ezala vraiment carré. Biso eza logique ya baaffaire. Baaffaire, il faut ezala carré, il faut makambo ekendekende, ekendakenda. Tozokende maleme maleme. Bozolobaka page, benga baartiste musicien et totaka. Nasali 10 ans de carrière na yambaka baartiste aire moko mpe boye. Faut tokendaka mpe na mosu mwa analyse, mwa bato boye, mpo esalaka mpe bien. Bato mpe bazoya lelo, ezalaka mpe bayambaka yambaka mpe, ezala mpe bien mpo Kongo kende liboso. En tout cas, tozali tout doucement. Bakoya, bakomesana na siège, bakoya, bakomesana na plateau. Mais biso moko non, tozwa temps ya kopesa elengi, mpo yo moko faut bongisa place na yo moko, ezala elengi. Ebongo moto wana soki aza te, to awei, to aza te, ozala kaka cirque. Moto wana koya te. Banda nano na yo moko, mipesa nano na yo moko, et puis ekozala bien. Bato nyonso bazobenganga na poto partout mpona problème ya barecrutement. Bomoni Yankee Star, ye moko mofulukisi aza awa, ye moko ameki kobeta bakombo, ye moko azoloba wana na ye. Mais baopportunité tozopesa, tokotika mpe kopesa baopportunité te. Mais aire moko faut koserrer na ceinture, mpo mosala eza mpasi. Soki moto apesi mwa espace mpona kolakisa omo eloko boye, faut tozwa mpe retour ya kitoko. Soki ezaka bêtise bêtise, en tout cas ekangelaka bato misusu baporte. Donc voilà quoi. En tout cas, merci na Yankee Star mpona ntongo na yo na Capage Télévision. Bozalaka branché, scotché, esala biso bien. Bakombo vraiment ezalaka mwa mpasi, mais tozalaka ensemble. Tolingana mpona mabanga te, tolingana mpena mpona tozalaka bien, mpo makambo ekende kaka ndenge ezokende wana. Ba SOS na biso, tozala motivé ya koaider. Peut-être okenda hôpital te, mais bato mosusu baka na mpasi. So totie SOS, vraiment boza vraiment wana mpona kotya mwa mpona bamaladi. SOS mpona mwana wana. Oyo liboko wana. En tout cas, s'il vous plaît, vraiment. Nayebi ke toa na biso bato na mokie oyo oza nango, oyo ozwaka, tosengi na biso mingi te, totie mpe montant te, tokateli mpe motu montant te. S'il vous plaît, en tout cas naosenga na Capage TV mobimba, image ya mwana wana, ata na kati ya émission mpe botya yango, pardon vraiment. Botala liboko ya ndeko mobali oyo. Ye alobi abotama bongo, mais aza na bakisi amelaka oyo esalaka ekitisaka liboko wana. Aomérite opération mpo baluka balongola ye bamai, bamafuta oyo eza na kati. S'il vous plaît, vraiment, botindela na bino biso te, bokabela bino biso te, tosunga nde bato baza na pasi. Numéro ya Cynthia Kapashi yango wana. Baoyo mpe bozalaka na nga, baoyo nabwaki bino, baoyo nabwaki te, bwaka na nga, botindi epa na nga, ekóma toujours epa Kapache mpona kosunga mwana wana. Nde biso moko Kapache TV tozwi makambo yango, tozwi yango mpena. Mais malgré liboko ya mwana wana eza bongo, est ce que boyebi ke mwana wana akangi maboko te? Azosala mosala cordonnerie. Vraiment aza na souci ya koluka, mais liboko na ye, en tout cas na mawa na nkombo ya Nzambe. S'il vous plaît, tosunga mwana mobali oyo. Merci Yankee, et merci na bango nyonso balandi biso. Bye, à la prochaine. LM Corporation, une agence événementielle, vous met en disposition mur d'écran LED, un DJ, maître des cérémonies, créateur d'événements, lumière d'ambiance, sonorisation, photo, vidéo. Pour tout contact, 30 bis, rue Denis Papin. Numéro 91 240, Saint-Michel sur Orge. LM Corporation, les rêves au service du réel. Pour être chic et belle, Herbie Sarah Amani vous propose des perruques de qualité. Nos perruques sont fabriquées à la main propre et aux machines. Pour Herbie, contactez-nous sur Instagram, Facebook. Notre mail rbsarahamani@gmail.com et sur WhatsApp +1 40 36 063 765. Les secrets de la beauté, Herbie Sarah Amani. Capage TV. Capage TV.